Les jours conquérants, foya na kobi ma sampe ave. Amour, amour, sampa et sa intérêt. Yonge telinga, boutoumo bimba na luka yanga inzela. Atana zali, il est cela bika monte manayo. Les jours conquérants, foya na kobi ma sampe ave. Concert ya aigle ezo senga makila ambassi azalaki le prochain sur la liste batebele bazo comprendre mystère oyote ambassi soki alongwe brutalement c'est parce que alingati akoma mbeka ya ba concert. Botali master moko boye bauti ko beta e mutu ya aigle mais soki botali bien makila wana nde baze ko senga mais lelo kome monde koma nango ya kifanatisme baza ko kosela ba golois mais soki botali bien batu ya proche kaka ya musicien nde baza ko kende batu ya proche ya musicien bazo kende bomi tuna pourquoi bango kande bazo kende to bandaki na mutu moko bo soki e wing lelo tozaki na tokomi na musicien moko boye moko ti ko betama ambasi ali akimi ko kima oyo eza ko kima eza ko sorti normalité parce que ba musicien baza ko kumisa aigle chaque jour ke ya zanzambe ali ki kolongwa batu balongwa ka abone diforme kolongwa ya ambasi ezo tia batu na kati ya ba equation bandeko enaza koloba chaque jour ke aigle akomi libata aigle azo ko kasu ko pumbwa te aigle bakata e deja mapapu akoma kilo akoma na mutu oiseau de soi de basse cour oiseau de basse cour bazala kaka wana mabata batu ebele baze kondima ngai te nazo na bande koloba makambo depuis année passée que non ndeko na biso akomi na kati ya l'eau chaude il ne sait même pas quoi faire ces derniers temps parce que ero ba place oyo baza ko simba et koma kana ta oyo baza ko senga sika batu ya pembeni bakomi ko senga sika ba sadaka sadaka fwe salema po makambo ezala bien yango bozomona ba tike pardon ba tike ba concert ebele zote kama isusu te parce que fo makila ba tike zote kama isusu te parce que fo sadaka bozo mona ba makambino bozo comprendre te ndeko na biso faso aza ko expliquer sorti na ye azo banga batu ba reverser azala ki so bo bandi ko tala e bandeli kutu ya conférence de presse ya ambassi azalaki na ba doute ko bimisa makambu batu baza na miso ya kotala batu baza bazwa grâce ya révélation baza komona makambu bomi tuna pourquoi depuis ndeko na biso aigle azalaki na projet ko beta ba concert na ye ya ba arena zo betama makila eza kotanga ba makila eza kotanga kaka et puis makila ya pamba pamba te ya mbimba mutu akoyi et puis eza mutu ya musika te batu ya pembeni kaka wana nde baza kokweya kome batu basinya sinya ba pacte na bango basinya sinya bisinyela lelo tozomona sika ambasi kome alongwe akomi sika sujet ya critique mutu bazaye koloba soda makasi le général soki le capitaine ye mutu azalaki penda ko défendre aigle lelo akomi sika mutu bakomi ko attaquer ye parce que balingi ko étouffer vérité balingi te aloba makambo baza ko tie na situation oyo ye moko il faut abanga koloba ba vérité ambasi ndenge zawana azo koka koloba te azo banga passe botala batu nyonso balobelaka lifa batu tu manduki komi epa na ye kutu aza eloko te ayebi koyemba te totikala jamais koyoka bavoko na ye te me wi ya solo tozalaki koloba ke ambasi ayebaka koyemba te bozalaki kodefendre ye tozalaki koloba ke ambasi koyemba eza pasi bozalaki kodefendre ye
ponanga c'est normal parce que na F victime on a totikala jamais koyoka muto akoti ba mekaye ba mekaye ta test parce que mukolo orchestre yemoko aibi koyemba ti akosala test ndenge nini yango bomona ka bakota ka mipiku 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 komona bango kana podium ezala ka pona ko dan ko danser ko bina eloko ya liboso oyo deja tomona ike kolemba ya ba musicien ya Fally Ebandaki ezalaki deja na stade de martyr wana nde place oyo chute ya F Ebandaki en mukolo na mona ki ke batu oyo bazalaka ba victime yango ba bamba bango kombo ya victime a partir ya stade de martyr place nini place ya vitrine place oyo bakoki pe kobimisa ya bango banzembo oyo babayemba bangaki bayemba ta banzembo wana place wana lifa azui monotone ya konsere mobimba ekomi yaye batu bapesa mutu alembaka pe et puis eloko aze koyemba ezoyebana te ozui ta mobimba oyo kopesa ta bapeti na pe bayebana opesa kibango te bazeli pe ekomi tina bayu arena bakoti koti batu baza ko s'exprimer te bomitu na sikabino moko mutu oyo ayebi ke bazokende États-Unis na Madison Square et puis baza na ba stade de France double stade ya stade de martyr mais mutu a décidé na kolongwa est-ce que za kolongo ba za ko kima soki ambasi along azokima te asali nini et puis soki mutu a kimi makambu neti double stade ya martyr stade de France bayu arena mutu a kimi na ye makambu parce que ayebi nani mutu linga kyazala les projets sur la liste boko kima boko kamata mbangu liste za mulai tozo tala kaka bo baza kukoya tozo konte bakomi 3 biso tozo konte kaka bakomi 3 moko abiki na liwa yango babukie kaka bakati katie sika lelo malheureusement na yoki batu bazo sala emission batieri toujours balobi ke batu ya ba ugolwa nde bazalaka toujours wana pona na bazalaka britale bandeko Ere muziki ndingu babeti ye pasule kauka. Awa muziki ndingu boti kobeta ye. Sene men pa de mwa. Bauti kobeta ye. Sene men pa de mwa. Biso kombe de mesaje ya menasi tozwaka pona ba bawari. Wepa bawari. Bawari kombe de fwa babenga. Tsoki tozio toko sala yo mabe menasi kakawana. Paske pona bango se fali urien. One doake pale pona mutuwana. Soki tozana likamba kolobate toka nga munoko tozana droit ko critiquer yete mais bango bazana droit ya kobeta ba muziki ndingu bazana droit ya ko critiquer concert ya Inosbi bazana droit ko critiquer muziki ya Erichota nape bazana droit ya ko critiquer Fere pona bango il faut biso tuto critiquer Fere to critiquer Erichota to critiquer Inosbi et pourtant makambo ya critique ezande mingi e pa ya fali l'homme qui n'est pas capable ya ko maîtriser banzembu na ye moko l'homme qui n'est pas capable ya ko interpréter banzembu na ye l'homme qui n'est pas capable ya ko yemba 5 minutes non stop incapable l'homme autotikala jamais koyoka ayembe nzembu e bandeliti suka ye moko donc na podium atelemi azo yemba place ya avocat la pesi mutu musu ya ayemba ka muke kaka mutu wana nde bozolinga tolobela kaka babolamu metozo mwana mabende eza mingi mabe ya fali na miziki eza ebele koleka oyaza kwa porte na miziki paske batu batika kabilembo lelo so tozo lobela wera se paske atiki bilembo na miziki tala batu aboti boti bana ebele kofiolo mide eza na bana ebele papa wemba bana ebele emenea bana ebele sika fere lelo tozo yoka deja ilunga tozo ka ba mati de gold baza ebele ebele wana batu ya fali baza na visibilité mingi vitrine parce que bango ba beti ba sali ebele ba bimi ba concert ebele mais chose grave tozo ye ba bango te chose grave ba ye ba nakate c'est pourquoi na ye bisa kabino ezo dépendre pe na formation na capacité oyo za na ngondo ko pesa mutu. On ne peut pas donner ce qu'on n'a pas. On ne donne que ce que l'on a. Fali aza capable de couper sa kaka. Danse. Yango bongo na kabango nyo su baza ba danseur. Preuve ane ke, tozana mukolo to yoka na nyoyo. Ambasi, na ba emission, alinga ki a yemba. Aza sala ngo defwa, alinga ki a yemba. Boyebi ba suite.
nenge ki nenge bo yebi ba suite bo yebi ba suite parce que esika akendeki eza place ya koyemba te eza place ya kobina mais na batu oyo babanda musique tamo kona na ba ambassi na ba orchestre misusu batu wana tozoyo tozoyo kapto yebi ba nzembo na bango toyebi toyebi ba vuko na bango toyebi misala bazo sala ba kobima muke mais qualité ya makambo ba kobimisa eza ya ebele botala sika batu ya F victime ba bimaka mingi ba kendeke ba concert ebele mais nzembo oto kanga o bango bazo yemba ata moko te eyebani eloko ata moko ya motu ya oto yebi ki ambassi ya sala soit ba nata ba sala ezati a part kobina sika eto za koloba biloko ya boye bino bozo lingate tolo baba vérité parce que na bino boyebi ki ambassi totika la jamais koyoka ya za koyemba nata totika la jamais koyoka ya za baye bazako teka kombo papa na bango pe fali azote ka kombo musique bazote kati mais côté affaire ya zote ka musique et puis kombo ezo ya sima boke pa ino subi azote ka musique kombo eza ko ya sima boke pa Eric azote ka musique kombo ezo ya sima boke pa Fabregas azote ka musique kombo eza ko ya sima mais pa ya fali na batu na ye bazote ka nanu ba kombo et puis yer batu za ko zela musique musique ezati yango bozomona soki lelo ambasi akolongwa ya ambasi awaza mutu moko aza kusila direct akosala geloka malonga te parce que azoye kola koyemba nzembo ya kosala nango sortie zati mutu lokola eritier alongwa shiwera mais azali capable akobeta ba concert parce que azalaki na banzembo ba pesa ye espace ba pesa opportunité aye kola koyemba azan chanteur fer alongwa mezomere akendeki azana banzembo azoyemba mais ambassade à Longwe, nzembo ezate, vocal ezate, azobi makabi ayebika kobina, eloko bazo kange pa ya ambassade eza kobina. Et puis mutu ya boye. Ça fait mal, eza malheur mingi. Bino bato bozola nangati na suka, bo pesa nga point. Est-ce que na lobi bien ou na lobi mabe? Na émission oyo nangaki na pesa po devina nga pona sorti ya ndeko na biso oyo, malheureusement ke eza ba place moko ya mabe. Nga nasali kaka analize bino nde bozo boza wana so bo sepe na emission bo tia ba commentaire bo tia ba j'aime bo tia ba like e bo partager video bo s'abonner to continuer kokola place moko Gilma.